ndeko mama otuni ngai olobi papa robo yo lobaka o tigre ya boya libala azali gene ayala elenge suka ndango yakobala yo zolinga mwana bato abala te ata bota napesaki mama reponse te nasekaki natiki nanga kaka nalobi eza kaka bongo me natali ndeko mama bareponse ya boye nakopesa na yo moko te pamba te makanisi na yo ya bamama ebele eske boza na bana oyo bolingi mopote tigre x ya labarone abala to bolingi kaka bala ndenge bato babala bon ngai nakoyebisa bino kambwa moke eh? pourkoi nalobaka bongo epuis pourkui naza sir nakopia bino mwasecra moke ya tigre nakaniza boyoki bien mwasecra moke ya tigre nakota mingi te mpo na moke oyo nakopia bino deja tigre akokobenga ngai nalobi nta kobenga nga mpo aselika nalobi mpe nta kobenganga poa seka nalobi kaka kobenga ngai yang ana kopia bino mwa moke mokeleke te me ezali monene mpo makanisi na bino muke. ekoma neti oya ngai bomona malobo oyo nalobelaka bino eza ya pamba te bandeko bolanda ngai Un guinéen enceinte la femme de son collègue à Nantes. Restez jusqu'à la fin de la vidéo. N'oubliez pas de vous abonner, liker et partager. Donnez votre avis en commentaire. Monsieur Lamine, le propriétaire de la maison, résident à Nantes, prend en colocation un jeune qui n'a pas les papiers, mais qui travaille. Il est marié, sa femme est en Afrique. Pendant qu'il est là, sans papiers, tout ce qu'il travaille, il a misé sur sa femme afin d'arriver en Europe sa femme arrive en Europe, lui rejoint dans sa colocation à Nantes. Pendant qu'il sortait pour aller travailler chaque matin, le propriétaire de la maison, qui est Lamine, lui, ayant les papiers, il ne sort pas, il travaille pas, il est à la maison. Il fait les avances à la femme de son colocateur, sans papier, jusqu'en lui proposant que lui, il a les papiers, il pouvait donner les papiers à cette dame. Et la femme, étant en position de faiblesse, elle cède à ses avances. commencé à tromper son mari à chaque fois que ce dernier part au travail jusqu'à elle tombe enceinte. Alors, monsieur qui n'a pas les papiers a constaté que sa femme a changé de comportement. Et elle refusait à chaque fois de coucher avec son mari. Il a commencé à mener ses enquêtes. Et à sa grande surprise, hier, il surprend les deux, c'est-à-dire sa femme. Et le propriétaire de la maison qui a les papiers dans leur rendez-vous. Il décide de filmer la scène et la femme lui dit tout simplement qu'elle est venue en Europe pour chercher. Mes soeurs, soeur, je vous dis bien, guinéennes, faites très attention. Beauté, papa, maman, bandeko. Beauté, barando. na barandonete bote batoyo balingaka rando na baoio balingaka rando te bote bajeune garçon na bajeune fille bote bana mike na babebe bote basainte anwirit

mais pourquoi tu fais non ça mais moi, consciemment ah non là il faut arrêter là il faut arrêter là il faut arrêter non absolument. là il faut arrêter je, je m'en fous. fous je, je m'en fous. fous je suis pas dans le bar où tu mis toi chez moi mais tu fais pas ça tu bandeko bandeko ba bolingo bolanda ngai bandeko boyoka ngai A plus de 99% ici, tu as eu le temps de remarquer qu'un coup ne te suffit pas. Quand tu as déjà dépucelé là, tu as eu le temps de remarquer qu'un coup ne suffit pas. Tu as eu le temps de remarquer que lui, il fait bien que lui là. Parce qu'une femme qui n'a jamais fait elle c'est pas qui fait bien que qui. Une femme qui n'a jamais pas son temps à embrasser toutes les bouches du pays, elle peut pas savoir qui embrasse bien que qui. Mais tu embrasses ton fils, il n'embrasse pas bien comme l'autre là. Ah, c'est... Quelqu'un t'a déjà embrassé, pourquoi tu compares Donc ça veut dire que les conditions premières du mariage selon la Bible, c'est la virginité. cest à que tu découvres le rapport sexuel avec ton mari. Donc c'est qui servi là c'est ce que tu manges bah, tu connais pas autre chose si lui fait deux minutes ma série c'est deux minutes toi tu crois que c'est ça maintenant toi tu as fini de quitter chez un athlète un acteur des films hollywoodiens. il a fini de faire tout le marathon possible sur toi deux coups on dirait mini veille il est sur toi il est sur toi tu es habitué à ça le pauvre enfant de dieu te voit tu lui expliques pas de toi là c'est au moins quatre ou cinq heures d'activité non stop et lui il vient il rentre dedans fougou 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 Yeah. tigre ali mobali naloba na bino ntango avandaki na labarone azwaki desisio mpe akoki na kovanda bábalana na bango mpe mpo bote ezali akómako moni mpe vraime

na na ntina nakena 4tceme te na na ntina nazwa qutr kamino te naza natamuke te atakozwa amino de qortemat rien dito ebongi naloba mbala moko nzela mulai eza na ntina te nazwa nzela kokata aor rtou dabord serno naye apesa yali e tigre noir tigre na asie na ba indie bato a kote kuna tigre nde moto alaka roi de la foret eza lyo te lyo bamonake aza na makasagre te aza na mayele ya tigre te tigre aleki na pwissance siko ntango feli apesi kombo surno si tigre noir nakanisa boyebi deja mentalité ya tigre alor likambo nini esalaka e bongo bandeko bofungola matoi pa ya tigre respect so kza mwasi y, ye, e ein, respect, na ye oyo okopesa ye eya nimero 1 fo ezala respect atope nayebi bokoloba aa papa mibali to balinga respect wi oui. ma pas ya tigre négligance ezalaka te na eloko babengi respect ata ya moke hmm. Ou numéro 1 Il y a mis tigre. Trahison. Et ça formellement interdit dans toutes sortes. Trahi trahison et trahison. Et on a pardonné. Et on a pardon te traiso nayebi te soki tigre afiançaki mama ya yesus maria nandimi te tigre après kobotama jésus soki tigre nga ozana maria nandimite donc tigre biensir maria saa traison te mai nalobi tigre a diférat nakote wana nakoti makambo yankolo te na koloba nde ya tigre ata natyi nkombo ya yesu masiya ezaka poboyeba tigre nini azolobela feli bokoloba a ah, mibala ebele mpe soki trare ye ya problème bawana bango ngai na koloba ya tigre e e uh -huh. bokoloba lisusu a ah. kasi karine azala respect na ye karin asalakraitraiso te bandeko awa na kobeta lisolo ya karini te nazobeta ya labarone te nazobeta ya tigre feli tigre noir ye na basi eh? tango na kobeta bino nde motu bokotala bokoyeba mpo na nini avandaka na basi te mpo na nini azobala te mpo na nini ngai nalobakaki tigre libala yaka na premiere position pa na ye te akokozala ni mpe homsell sa botabana mibale bolanda na kati ya tigre noir wana na respec na traiso boyoka bie kamwa moke na deta yango mpo na bocomprande moke nalobi mokeleke te kaka sino te tigre akobenga ngai akobengangai te mpo aselika akobenga ngai te mpo aseka bolanda ngai pai ya tigre nde bomonaka ena baami na ye bakofume shisha bakosala sport bakei mosala ante bango baza na amitie baza na consideration na respect lu a latre baseprotejanaka bazali na limite ya mitie na bango alo tigre ntango yo oya fiancé na ye to shéri na ye bozokende na relation sérieuse olingi okende libala na tigre tigre akocyela yo mibeko teke gai nalingaka boye nga boye nalingaka te akopeswango te tigre aza lokola mibala ya bino te oy botunaka yo olinga ape anini mwasa asalela yo ya kolobano te akolamuka mpe nte na ntongo alobanoke nkai na alingaka mwasa asalela nga boye azongisaerien foa na mayele na yo yo moko yango bamamana akoloba na bino so bolingi bana na bino bábala tigre tigre abala bango donc ndenge omonaka tigre na bakamarade na ye bakoti azoseka omoni tigre alinga bakamaradene mingi bafimaka pe shisha ata yo oza wana kopesa importance na kamarade moko te importace no kopesaka Ko na tigre yango yali tigre kokota na masolo te ata olinga okota bien sir okokotia ata frase nata no moko me tia yango na honneur ya tigre na honner ya lisolo na yo te sino te zala nayo epai la place de la femme ezalak la cuisine bandeko eya réalité eya bongo pa ya tigre angoza madami na ye bapesaka importance pa na ye na baoya yetei ezala mambre ya famili na ye kakaye bawana okopesa bango ya respect ná distance na kanisa bolandi deja partie ya respect mososi alor <laughs> aló paia tigre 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 no panaye traición e até que a na na mobile. non panaye é unha importancia yo komona pe comportemet naye azali inome jaloux eza jalouzie te ali nome dir boconfondraka dir na jalouzie te rien jalouzie eza makambo ya tigre te mais nome dir fort azali yango paya tige oza naye kotambula na voiture babengi yo cest normal kokoyamba téléfone bokomosolola na mwana mo, mobali moko trajet ya mosala nzela bokkokende ozwi plus de d0 minut 15 minute na téléfone ya traiso awi <laughs> ah, oui. pa nee ya traison ndege mookakayo ozotala ngai mobali nayo akutiona mobali mosusu na, na mbetu paya tigre oso wanamwona mobali ozanaye mobali wana apzwi plus de 15 minute nayo ya traiso osanfu ozala oh. gamari ya tumba gajeni makoko nzoni ezali bafane na ngai nazali influencese pai ya tigre yali traiso linga ye kutu ayeba ti ntango osalaki yango salango ata na toilete ata kuta pekisi o te ata seliki te meya traiso okomona boza mpe bokei bozongi bovandi mpe bie na ndako mesa longoli oyo na liste akobala pai ya tigre nini so ezai teya traiso bozali boke terein eh, terrein to boke na feti na bangoata ya famili ozopesa etensio na mobali mosusu kosolola to koseka ya tro ata mambre ya fami na ye eya traiso bamama eyalwa makasi te aza tigre yo lingi mwana abala tigre no tigre abala ye alor suporte si sino te kende pa mwaana yo babala ye na cochon ba obabala ina lapin meina tigre te wanna zali tigre tgeegre nu traison nteikaka bakucyio nanbetu namobadi mososu paya tigre ezala kousen ae opesi bonjour a kousin oyakotalaka tigre tennengini koya ko loba teke oya kotalaanga tenengni na ndako okima biso te oya kotalaka tigre te nenge nin tigre kaka tigre liboso <muchos> moto moso so te obien soki mama tigre aki na ndako wana wana okokoloba oya kotala mama te po na nin mapar wana koloba teke cousin ata bacamarade a ba tigre e okima biso oa otalaka biso de mpo na nin ozwintango osolola traiso fo oloba oya kotalaka tigre te ndengeni okima tigre etpuis lisole passe dex minutes te ce boaku deux minutes c'es boacu surtout na lie public c'est catastrophiqe taiseza neti geie gre nor noua... akuti yo na mobali na mbeto mitakala libala esili eya bongo donc yo ntango oza na bacomportema wana tigre akoye biso te kosali mabeto malamu rie alongoli oyo na liste ya libala yo moko olukaka jour conge kosila libala esiri pai ya tigre bandeko <laughs> basorti epai ya tigre oyo nakepanani oyo oyo nakepanani oyo oo nakepanani oyo traiso koloba te soko bana obima te okobima na yo koloba te okokina epa moto boye te okokende bakote kuna na ebombeli yo fo oyo moko develope modele okosala mpo na tigre mei olamuki na ntongɔ tigre lelo fo nakende pa nani daord a ah, nakendeki bisira boe na, na lekie paya e nanio daor olongue na liste ya kobala traiso eyakaranetakutio na mobali na mbetu tigre webi camarada papa na biso monai mukolo wana e o topiaki mbo tan tolekaikamwakatunaki yo nani eh. talá yeyo na video ye motamemaki nga chateax roug tokenanu asomba babiloko naye tobeti batour yango naye retard traiso libaa bosana yango camarade ya papa ousa fur asa genti amême prohète ousa fur pa tigre celui tigre bapiakae baexplicatio te ntango osali likambo basengaki autorisatio te na likambo oyo sokola fo zala mayele fo yebake oyoyo aza mobali na yo oyo olingi bobalana aza lapin te aza mpuku te nyao kutu bosana aza tigre e noir bamama nacontinue tabokomi dea na continue, ta maladi tala wana alobi alongo li becoutere déjà kutu na matoi wana azotala télévision nama aningkomele ninga okwea mela mai bien kebekokwea okobosana munowa pamba oninga koyeba mpo na nini ngai nalobaka tigre aboya libala pamba te bokokoka mibekonete oyo nalobi kuto moke yo mama okómina mposa okende toilete diare omeli nini kisa diare o bandeko pai ya tigre importance eza ye soki olingo okiene na libala bino banabasi boyoka pa tigre opesa importance na camarade neto na nimporte quele mobali panda lisolo na terren na fɛti traiso bosana libala bapaa baye na ba ndako mpa na mibali banabasi okoservire bango mpo baya bapaya fo olengela bango tigre azaneedeya na ndako na ye oeokipe bien, bien te ya azane na ndako fo kowelela bapaya traiso mpa tigre bawelaka bapaya te ata bapaya na ye ata bauti mosika na planète mars bayika kovizite tigre ntango bavandiwana no kopesa banga importance après tigre bapaya ndefo bamonaka imporae tozopesaka na tire banga ata basa bapaya na derniere posiio epe tigre akopesalesoaate akoyebisa ote ya tigre avana nakaka etoa Se motunayo serve nofooniaaongo nalobi bien tigre na inde na asie ay mokonzi banyama e, mampata sok alengelakawerason aza mokonzi banyama lyon na kati ya zaïr mei na inde bakotekuna tigre ee eza bongo donc sokolinga balana na igre fo zala kolengela tigre 1ille fois koleka mampata nde nga lengelaka wera mille fois koleka mampata nde nga alengelaka wera do tigre nde nga zawana importance na makambo te ezaye na likolo nzambe na mabele celwi na tule likambo kosala kobosana détae te bongo e hey. avant o servir bapaya oko servir tigre ata alobi shérie na liaki ata ye moko abimisi na monɔkɔ nay kipe nano bapaya kipe ye kaka liboso sok alobi mpane obandi nanga na bae bapaya wana sikoyo otyeli bapaya me yesu okipaki eme osilisina nyonso te otyeli bapaya me otyeli bango na mesir oyo oservaki tigre ozongelisu tigre atakoseka neto yokeli ete makoyebakewi ce moi tigre teee o fo okopesaka ye place na ye yango omonaka ntango akekini bale fo ebina miziki fo esala fo ayamba mama na ye famii fo avanda fami ya tigre donc na kati ya libala ntango oza ka kopi na pamba simple ozolota libala na tigre en toukas aza moto oyo sumise oyo oh oyokaka na sango wana sumise apete véritable sumise lokola angelu yango wana akaka kosala pa tigre nakanisa bocomprendre deja mari ya tumba aza na place te na libala pai ya tigre jeni makoko nzoni ndenge moko shaca dor oobosana oh, kutu bawana misus kokonte rien de tout marvin bondonga marvin ervin okyo kookoka sogolingo okookoke en toutcas entreparentèse bamama eh, malobongana lo bepesara santensiot boana posa bae batigreno poani nka lobakake libala ya dosie na ye te aboya libala pambe te bana na bino bakokoka te bakotrair tigre bakomanke respect bino bakomona teke bamanke respect mai tigre amoni bamanke respect bino bakomona traiso te tigre alali na nani mwana biso alali na nani obali yazavier nabobimiteolobe atrairtomemie pa badocter ala toujou vierge <génial> o sanfu naqui vierge nayaginatrair batgeimorbaeaga namoto mosusutenatgrebasorolaga nanmbtmulaiténeryo moocabainercowana bongo pesa mobali muso importance même lisolo sekakasekaka se to sololaka mingi naye po tigre aza occipé non tie aza ocipe kangambuayosololakayo no so ka o nataematlakao asaoo Ti ie akolongkzlaomportaceezaka naenaeetrenoir Et à Bongo. Là, continue. Bon, on continue. Ciao. Wow, me voilà avec l'ancien président, M. Sarkozy. Vous voyez la chance Au Merci. Paris Merci. espoir bon Bonjour, fidèle de hein? 3 Bonjour, bonsoir. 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 belebelebele partou asarourbozolanda elinge ya comba tiv i bonjour bonsoir na babone bafin nyonso ya elinge ya comba congolais tv bonjour a mobose wana na mpesaango vraiment ya mpandi bonjour a mobose jup kiama bonjour na baana kelende ya nkomba ooenaronoya bos na biso jipe kamae nzamela ngai babos bazali babos bazali e hey, jp kiama le bose de bos napesi dabord bonjour tobamboti ebele na mabose jp kiama wana nakozangisa oyo te don nakoki koleka ti sana napesa mabose jp kiama bos de bosde bonjour bonsoir balandi nyonso ya elenge ya comba Congolais TV. Bon, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout dans le Soudan, l'engia engage à TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, bah fin, niens Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un bandit. Bonjour à mon boss, je suis Je salue mon boss Balobi, boss de boss, Balobi, je suis Pequyama.

ejp hey, kiama le bose de bos napesi dabord bonjour tobbambota ebele na mabose jmp kiama wana nakozangisa oo te don nakoki koleka te sana napesa mabose jmp kiama bose de bos

e hey, jp kiama le bose de bos napesi dabord bonjour tobamboti ebele na mabose jmp kiama wana nakozangisa na o te don nakoki koleka te sana napesa mabose jp kiama bose de bos